Mwasi aza, mpo na ngai namonaki mokili, mwasi a nyonso. Donc na kati ya mwasi okuta tu non, nakabola mpenza ata na ngai eh. Donc eza lokola mama ozobaki, mwasi aza professeur na campus, na ina, partout. Donc aza na ta na ye, ta ya papa eza, ta ya bana eza, ta ya mosala eza. Donc groupe Simba, président Elomba apesa biso baformation moko boye. Omba toza mpenza na formation makasi. Donc nayebaka te so nalongwe groupe Simba osali, mais totikalaka na ndako. Le preuve ane bakalunga baza na bale capable, baa na kati ya groupe Simba, bamilo basala, bamigo baa na groupe Simba, eh, bamoseka mpe soki mpe mokolo mosusu baosala aka na kati ya groupe Simba. Donc Elombe ndenge aza, aza na bakoko, bakokoloko na bakokokokokoko, oza comprendre. Totiaka époque na époque ndenge moko te. Neti nga moseka, naya na nga na bulu keno, naya na nga théâtre, oza comprendre. Ti lelo eza théâtre na nga. Oyo aye na bulu, aya koluka libala, amoni yango zando, aya kose exhiber, eza ye. Eh, ya mabe te, mais non, nakomi na place yango te mpo na na course na mutu te. Ta mosusu ata naki mobange, nakosimba yango lokola. Mpona nini kokanisela moningano mabe? Mpona nini konyokola motema moto olingaka ye? Bebe na ngai ya motema ye, moninga na ngai na bampiaka ye, lipasa papa na ngai eh, okoma nyonso yanga. Bebe oh, bebe oh, bebe oh, bebe oh, c'est moi pour la vie. Maman Moseka Zali, j'espère que bomoni ye. Merci beaucoup na Pepe Mbongo Maboko Banque qui est branché, Monri Libou, Pepe Mbongo Maboko Banque. Et puis sans oublier Maître Bienvenu face aux procédures, Maître Christian Ankara, jeune riche, riche, beau, gentil et propre. Et directement, je vois le boss Patou Sax Kalamba, ya Mama Godelive. Boss Patou Sax Kalamba et Tozano Lobby Annexe. Na présenter bino ba petit nanga. Mais obi lelo to na temps mingi te. To sara molo mwa mukie pour to leka mama Moseka. À vous. Bonjour, bonjour. Ah, bonjour. Ça, c'est la voix des Dupont et Dupont. Ah bon? Yaya empereur Nantsuka. Bana tata moko, maman moko, bakoko différent. Les Dupont du Congo. Yaya. Ah bon? Eloko to remarqué. Oui. Mama soka lambi soso na ndako atielaka papa to. Tolo. Yango monaka na ntango biso na papa betaka tolo. Ça, c'est ma maison. Oh, Mata, ça, c'est ma maison. Mama ye moko molamba aliaka mope. Mupende. Yango mama betaka mupende. Bana baza yanga. Je vais partir avec mes enfants. Pourquoi tu me fais comme ça? Bana bango moko baliaka maboko na mako. Na makolo. Yango bana bapekisaka kaka. Papa tika mama te. Papa laisse maman, non. Mais bavoisin basongisongi, bango baliaka kingo. Kingo. Yango bavoisin bazalaka kaka yekola biso swana, yekola biso bunda commérage. Merci beaucoup. Là, on a vu minute belete, on a vu minute. Programme numéro et puis c'est fini. Bon, programme eza déjà jour J. Yango mabanga. Jour J mwa lelo kaka, mwa lelo kaka. Oui. Donc eyinda nde kotela. Eyinda mingi. Enokisa mvula. Bon, bambota to epa mes Jean Bonheur Congolo pan de l'homme d'intégrer l'avenir de demain ya mama Linda Linda Kani Congolo. Congolo. Ah bon? Gérant Kennedy ya mama Mati Mwasa Pembe. Ah bon? Chapsi Chepela Gabriel et Oui. Sarah Zola Katalea. La Shugata. Ah, la Shugata, PDG Paul Bindo Moussambali, papa social, ingénieur Papi Otoma, papa Madilou cheveux blancs, sans oublier Naomi Mbemba. D'accord. Merci. Bino, vous avez parlé, hein? Tozo bino. Maman Moseka, d'abord, bonne santé. Bien. Ba impression non par rapport ya ba petit na ngai. Naloba yango, Congo eza pépinière. Toza kobotama se kobotama. Eh, na Congo mpenza, soki obi otala mpenza richesse ya Congo côté art, eleki bacoltan, eleki banini. Donc soki batieli yango mayele sia ta mosusu este mpenza, oyo towelelaka, tokewelela côté ya art, culture et art na ministère wana nde bato bando welela yango. Ok. Donc voilà. Bien que tu es déjà rechuté un peu En tout cas, retard, limbisanga tout ça. mpenza bayebanga, bolimbisa embouteillage wapi. Eh, ambu mpenza eza ambu makasi. En tout cas, nalongwai nanga mwa avant ambu nde yango moto esaliki nakoma retard. Bayebanga oyo balinga, oyo bakontinuaka kolinga mama Moseka wana, en tout cas bolimbisa ebele. D'accord, il n'y a pas de problème. Moi, je vous pose question et belé belé zati. Tuna nango, tokobeta yango dada eh. Ah. Ebandai na nini? Eh, moi, le moi mukie. Eloko yango eza neti eyali tshombe. Teli chombe de so représente et la mais Merci. Oloba ano yango, eloba bano. Donc mais ça la neni et puis représente. Bon, elakisaka kaka ke natala naza mwasi bon, barapelaka na bango biso kaka tomiyebake toa basi. Mwasi aza, mpo na ngai namonaki mokili, mwasi a nyonso. Donc na kati ya mwasi okuta tout. Donc elakisaka ke mwasi omiyeba, ovandi nobi: "Ah, Nzambe akelanga mwasi ti, akelanga mwasi, akelanga ndeni." Obandi no ndenge oyelaka na mokili. Donc Nzambe alalisaka Adam, akeli yo, alobeli yo makambo moko boye. Nzambe abimisaka bato na kati ya na mwasi, pardon. Donc mwasi acréaka, acréaka. Donc mwasi aprendre conscience aza nani. Donc kati na ye, nga nalobaka epai ya mwasi ezala ukulelele miel. Soki tomiyebi quoi, parce que mwasi aza na mwa makambo ebele akosala, mobali aza na mwa balimite moko, excusez moi. Na nini? Mobali oh, kasi mwasi mpe maçon ti bobi atongaka ndako te. Nga na simba mbele ya maçon mpe na mati mwa deux briques, trois briques, maçon, architecte ya mwasi aza. Oza comprendre? Eh, mwasi aza médecin, mwasi aza nyonso. Ese mobali abota? Mobali abota te. Mais omoni, hein, Merci. na yo oloba likambo moko ayo osala bato mosusu na ndako bien te, mais po Sikoyo mwasi abotaka, avantage ya mwasi, eh, sikoyo mwasi aobota malgré semence ezouta epa mobali, mais vrai couveuse mpenza eza mwasi. Mpe mwasi aza anti stress. Mwasi aconvaincre motema ya Nzambe, c'est-à-dire Bible ezoloba: "L'homme selon mon cœur". Mais na mosika, moto aza l'homme selon mon cœur, c'est-à-dire motema ya Nzambe ekweyisamaka na mwasi. Boni boni yango balobaka ndoki ya mwasi eleki makasi. Donc kolela ya mwasi, Nzambe asupporta yango te. So mwasi abuki mabolongo na ye, aleleli Nzambe, Nzambe ayoka yango noki, parce que aponaka mwasi mpo ya na nzela mwasi. Mpe na ndenge alisekwa, elekaka na nzela mwasi. D'accord. Donc, Mais mwasi na aza na ndenge mpe ya bavaleur mabe- mo ebele. Ya mabe mpe eleka na nzela mwasi. Oui, mwasi soki alobi anuire yo, anuire yo ntina ti. Mwasi soki alobi alinga ya solo, yango nga naloba libala evandaka mpo na mwasi, mpo na mobali te. Na mambo olobi nanga na raisonne mala moko. Oraisonne nini? Lumumba. Lumumba. Eh, soki azongaka ne te, me makambo mosusu Te, Lumumba azonga mpo na mwasi te, botika. Ah, bongo Lumumba azonga azonga mpona- mpo na Congo. En plus atali famille na ye. Lumumba abundelaka Congo ti. Eh, soki bakanga mwasi ne te, nga Mais quand même eza famille na ye. Après tout, faut azongela wana mwasi na ye, mais abundelaka nde Congo lipanda. D'accord. Eh, yango biso emo, il faut ozala na esprit ya Lumumba. Ntango roi belge aoloba okoma, donc afandaka basutuka Lumumba alobi indépendance ya Voilà. church. Ozo se partage ndeni entre bagag, groupe Simba? Ti lelo ozalaka na groupe Simba? Bon, ok, ouais. Sikoyo ozo se partage ndeni heure nyonso gag? Po mama Moseka okoma tout le temps occupé. Gag, Bon, pas tout le gag, temps. Bon, on gag. s'occupe na bana ndeni non, nakabola mpe na ata na ngai. Eh. Donc eza lokola mama ozobaki mwasi aza professeur na campus, na ina, partout. Donc aza na temps na ye, ta ya papa eza, ta ya bana eza, ta ya mosala eza. E arrive mpe bajour mosusu obimi mpe te, mofandi kaka na ndako? Neti lobi na bima te, lobi ezalaki off. Ndako mpe bajour ya Nzambe eza, natiaka mpena oyo eza ta ya Nkolo. Ata kutu kope yango eye, nayebisi bango ke non, peut-être naza place bola mosusu na mati na nga, nake na nga campus koluka mokeli, peut-être na ndako mwa dérangement. Ok, mais sikoyo mekana koexpliquer biso groupe Simba ezala ndeni, parce que eya na badépart, mais la plupart ya bato baka na groupe Simba balongwa difficilement. Bayursile baza mwa ebele. Bon, biso na groupe Simba, excuse, eza likambo ya soubassement nde nalobaka. Suba. Yango wana. Voilà. Merci. Ah. Donc eya basocle oyo bakotya na kati ya moni baterre oyo ezala marécage wana. Soki otie socle bien te, ndako ekweya. Baarchitecte bakocomprendre loo na oloba, malgré natongaka na nga ndako te, ka na koyoka, ozo comprendre. Donc groupe Simba, président Lomba apesa biso baformation moko boye. Okomba toza mpenza na formation makasi. Donc nayebaka te so nalongwe groupe Simba osali, mais totikalaka na ndako. Le preuve ane bakalunga baza na bale capable, baa na kati ya groupe Simba, bamilo basala, bamigo baa na groupe Simba. Eh, bamoseka mpe soki mpe mokolo mosusu baosala aka na kati ya groupe Simba. Donc elombe ndenge aza, aza na bakoko bakokoloko na bakokokokokoko. Mais Donc osala mpe ke no osali groupe, mozani wana groupe Simba. Si. Ojoue mpe? Oui, baza ebele. Te. Moyen na ntango bakomona bango ya te. Namona suma Kalunga jouera te. Eh, Kalunga aza na film eleka mikolo ti. Film oleka mikolo? Si. C'est na informé te. Oza informé te, soki olanda te, bachaîne eleki ebele. Bachaîne ekoma. Eh, tant olanda le mosuki, otala nini oyo? Peut-être nota Merci. novelas. Ah, otala yango. Eh, natala. Merci. Ah, ok, natala mingi novelas, mais théâtre sikoyo ya Muyombe gauche na novelas. Tozo continuer. Mama Moseka, mama Moseka, en fait, hein? Eh oui. Ok, sikoyo en fait conseil nini opesa basi mingi baleki na yo oyo baye lelo na monde ya gag? Parce que monde yango ndiye mpe ekomi kobeba, ekomi vraiment Ka nyonso kobeba. Ebebi na Congo, nyonso ebebi na mokili. Te, mais Boyebi te yaka théâtre te. Non. Mokili déjà eza nango ya Te. kobeba. Mais sikoyo bino ntango boyaka, ezalaka mpena art, mais la plupart lelo bakoma oya Ekomi art. mpona mobali, Te. mpona mwasi, obila mingi. Esprit omoni. Bon, eza likambo ya moto na moto ndenge oyela boulot na ye na ntango wana. Mpe baoyo bayelaka basérie wana mpe baza peut-être lelo ezomonana mpo te vango komi ebele, internet par-ci par-là, yango bato bakomozwa yango ndenge wana. Oza comprendre, totiaka époque na époque ndenge moko te. Mokili eseko mobeba esi te, ebebi. Le preuve, ndenge aloba, Yesu aza su na nzela te, asa asimbi poignée ya porte. Donc soki afini bwa akoti. Oza comprendre, mikolo ekomi mikie kaka nde Bible eloba na Apocalypse. Donc tokomosalela 12 heures, tosalela su 24 heures te. Le preuve, ane ota olamuka kala te, kala te olingi olala. Donc mikolo ekende, otali lingwele, otali age na nde moto aza obi ah oyo bato mibale ti. Oza comprendre, donc bato baoyo baleki baoya na théâtre lelo, aye mosala boso libala ekuta ye aboya po ayaki théâtre. Est-ce que ayeba ndenge omemela yango? Déjà ya bongo. Bon, oyo aye na bule ya bongo, place akoki epasola yango, ayebi eloko akobimisa te. Bulu nyonso so epasuki, omona réalité nango na kati. Neti nga moseka, naya na nga na bulu keno, naya na nga théâtre. Oza comprendre, ti lelo eza théâtre na nga. Oyo aye na bulu aya koluka libala, amoni yango zando, aya kose exhiber, eza ye ntango akoteta bulu na omona eloko eza na kati. Me nga namona bayela na bango mosala. Ok, y a pas de problème, mais dérange te kozala na baleki na yo. Edérange yanga to contraire, nalinga kuna azala epa na bango, parce que epa na bango mpe tozwaka ya sika, otikalaka na oyo ya kala. Ya kala na ya sika so esangani mwa esali mwa fiti. Featuring. Merci. Voilà, sikoyo eza na eloko moko boye na otuna yango mpona corporation mingi ya bajournaliste, mingi bachroniqueur oyo basalaka baémission mingi comique, bango déplorer système moko boye: soki olingi oyamba artiste comédien to comédienne, il faut futa ye. Bon, nalongoli mpena bapapa Masumu, baladi esobe, bafiston saisai, nalongoli longoli bato ebele ebele, baprésident Rockbord, baprésident Elombe. Mais oyo baye lelo na vague ya lelo, po aleka na émission, il faut futa ye. Émission internet te, YouTube te, émission ya télévision. Comment otrouvaka eloko wana? En fait, wana eza ndenge moto na moto aomemela bulo na ye. Neti nga na ye awa, je crois que Eza mpe vendredi, liboso te. vendredi passé na ratisaki wana bai. En tout cas lelo fo na ye mpo nayebi mosala na nga. Sans bino, biso toa te. Ozo comprendre, bino mpe sans biso boyamba miri te. C'est ça aussi. Donc ensemble na bino nde mosala yango ezokende. Au contraire, na internet nga na soutenaka, il faut futa nga. Neti nga kumuta liboso na banda makambo wana. Ok. Mifundi na nga te na internet. Ok, te na internet, oui, yango tolobela. Na internet, so obengi nga te, nayebi so olukelanga mwa eloko ko oyo ogani bavite. C'est ça aussi. Ozo comprendre, mais ah te. Naso comprendre nga. Merci. Merci. Tozo continuer na mama Moseka, bien que tozochite parce que TV eza Tochite. ngonga, tozochite, tobeta bachite, TV eza ngonga. Donc voilà, mama Moseka, tokozela mpe Yannick. groupe na yo. Ah oui, pourquoi pas? Elomba akangaka biso te. Osala no groupe no, ezwi mpe mayele mpe elomba ayebi biso, abi mwana kende nango boye, esala nango boye, kende nango boye. C'est ça Elombe, un bon papa ape na besoin bana nde bas'épanouir. Eh, ya mabe te, mais non, nakomi na place yango te mpo na course na mutu te. Ta mosusu ata naki mobange, nakosimba yango Mais oyebi lokola. baémission Amen. tout osala yo, obetelanga mwa bankunga bankunga nkunga, mwa bavocal. Oyebi ke lelo susu so obeti mwa Eza nango. vocal moko esala bien. Eza neti nzembo moko boye ezala, nalingaka yango, ya Kunda Sister. Bayembaka, bakotuna ngai, balobi ntina nini nayembelaka Yesu e. Banani ya liboso bakendeki koyeba ke Yesu asekwi? Ezali bamama. Nzambe atiaka yo motema, mama alingaka yo mingi, mama asala yo kitoko, mama mwana suka tata Nzambe, mama e. Donc nalingaka nzembo yango trop. Ok, oyebi ke jour mosusu nga na mwa net na bavision na nga, okoma oyemba. Non, mabe eza te. Mpo ozalaka na voix kitoko. Eh, voix oyo. Hein? Oyebi ke soki oyemba ya moso, moto akangi miso, obimisa neti mwa lor mbongo. Oh, bongo. Ya. Ede nalingaka ma sœur Lor, eh. Ah. Donc nalingaki na banzembo na ye, ememaka nga mpenza na présence ya Nzambe. Eza ye na frère Michel Bakenda. Ye na frère Michel. Neti bongo Michel aobimisa mikolo, azoyemba abi nakoma kolumba sola kopolanga Lazalo, bilaka nyonso balakaki ngesukelinga na nzoto, me moto moko apekisi cinquième jour na ngai nalilitsa ye. Donc nalingaka bango bafrère ebele et surtout Tumbishai de la RDC ya Didier Mayemba. Eh, nalingaka Ah, bango po mpe. tosisa. Ah ouais? S'il faut batie yo na place, babike no entre bagag na groupe Simba, s'il faut pona eloko moko? Groupe Simba ti. Ah, otika no bagag. Ekasi. Groupe Simba ememela oni. Po lobi na pona. Eh, opona, Mais, moko. po na kati ya mosala na groupe Simba nasala gag. Donc groupe Simba. Ok. Groupe Simba ememelanga moseka ti. Ok. Po lelo benga moseka nauti na groupe Simba. Ok. Gag eye nango ntango badécouvrir ke kati ya moseka aza na makambo wana oyo oyebi. Voilà. Merci beaucoup à Pablito Mbidi depuis Canada, mon vieux Pablito Mbidi. Merci beaucoup. À Berto Mafuta depuis Japon. On a yo pour Depuis Japon. Berto Mafuta depuis Elvis Presley. Penze Zaza boutique, Zaza boutique sur Kabambar. Bobeta batour pour nous là t'as bien. Au moins quand bobeta batour pas maman Moseka. Pour maman Moseka par na LMK boutique moi te LMK boutique na zandu nga mpe na zandu natekaka na gros. Ok. Eh, bagrossiste mpe na baye moi 10 100 200 eh, n'est-ce pas bien? Voilà. Eh. Donc Lac Moho 89 d'ailleurs lobi déjà naza kuna par la grâce de Dieu lobi na okata boya babodi bapolo baveste. mibali mpe? Non, nga mpe na damuna mwasi basi eh. Elvis Presley, Bobeta tourne dans sa boutique voilà, sur Kabambar, na bon marché. Donc, et ça là bien. Gelor Poiti Balasso, et puis il y a Willy Moucheni, na pesi mbote place aux Ali. Joli Meta JMB, na pesi mbote, na pesi mbote na le cordon Junior Mundele. Et puis Christian Bangambe, le président dit Youngman, et na pesi mbote, ainsi que Youngman Mobimba. Na pesi mbote na Kevin Boulungu Killer depuis Canada, et puis Jeannot Kankou, le Kankoustelo de Montréal. Mère, bah, programme et puis quelques Oui, salutations. ba pour programme tous. eza napesi mbote na bana na nga Meshu Mabela na Canada, nabosani te Marc ya Cardozo, Michel Ebengo mon boss, nabengaki mon boss, nabosani te ma compagnon de lutte, elle s'appelle Claudine Nienye, nalingaka yo trop oyebi, nabosani te Clarisse Fataki, mwasi ya bato ya Prince Fataki mokonzi. Donc bayebanga nalingaka bino trop, groupe Simba Mobimba, je vous aime. Joli Kalunga, bambote na yo, Milo Lolex, bambote na bino, ebele ebele quoi. Voilà, merci beaucoup de aussi Lisa Awa. Rabbi Samangwa, mon petit, je te salue. Rabbi Samangwa, maître Nabiso. Na pesi d'ailleurs bato nyonso dosa question de préférence. Omoni ba question oyo eza nakoloba nini, eza préférence, eza comparaison te. Omoni ko comparer exemple maman Moseka na maman Nayebi Kalunga. comparaison, Wana eza nini okotaka classe comparaison. boye, lobaka. Voilà. Mais est-ce que eza préférence? Yeah. Mutu oyo sepela ne to eloko to couleur Na oyo préféré. préféré. Voilà, babilo moi. Tobeti babilo na biso na te ya bambangu mbangu. Danger. Hein. Mais toki non. Tobeta na oyo. Merci Elohim Tunga batutu bazalaki branché Rabbi Samangwa tobandi awa. Ah, et donc on répond mbala moko. Mbala moko toki. Voilà. Mangusta na citron préféré. Mangusta. Bitabe na ananas. Ananas. Na ba voiture, hein. Hyundai na Mitsubishi. Mitsubishi. Football na basketball. Foot. L'or mbongo na de na mwana. Eh, l'or mbongo makasi, bakisaka makasi. Moïse Mbiye frère Patrice. Eh, Moïse Mbiye makasi. Mbata Siala Tito. Mbata Siala. Kalunga Marie-Jeanne. Eh, Kalunga. Kalunga. Ina ba piège boye. Te, Nalinga sikoyo bango mibale. Mais Kalunga ma Kalunga. Noir na jaune. Jaune. Bon, oyo, tozosisa na biso awa. Eh, ape namona te. Te yo kotema te. Takobeta Zela, mpe te. zela. Yo kotema te. Ursule Peshanga na Bellevue. Bango nyonso mibale. Nalingaka bango makasi. Bébé, oh, bébé.